Merci Naba Ndeko Balandi Obome Sena Kolanda Bisotango Nyoso. C'est toujours votre humble serviteur, le président Eder Bukaka, Moko et parlementaire de Bouya, parti politique IDPS, président ya base Oto Bengi na Kombo ya Temple du Savoir, Bitabe, Marché de la Liberté. Il y a toujours qu'on recadre Bandeko Misato Oyo, Wapile Loyo, Ndeko Felti Sekedi, Atiki Bango Bavanda na Kime na Katnamboka Oyo, Bazali ko fouta na monnaie de singe. Nayelo mangu pona ko kebisa motaliboso ndeko tobengi na kombo ya Moïse Katumbi Chapwe. Nayeko kebisa ndeko Moïse parce que ozalaki mitelengano na ngambo ya mikili ya poto ndeko o miko Félix andiko songi sa yelo na mboka moto Kabila bengana na mboka oyo Kabila chasseur na mboka oyo Kabila bengani yo lelo ko miko te yenga yenga partout. Ba séjour et si lio, obana ko somba ba séjour cher, budget na yo, compte na yo, comme ko diminue. Mais ndeko Félix a pêché au passeport. Congolais, ozongi na kata mboka, oyo, olingi ko fouta na monde de singe. Oyo, ndeko olingo fouta Félix yangoyo. Abendi yo na kata union sacrée, oye toujours na mission, yakoboma union sacrée, oyo wapinzoka, ozaki na complicité, bo salaki bandaka la. O tinde la biso ndeko Kabundi na kacha IDPS le ko la pion aya ko détruit IDPS après avoir ko kabwana oyo to kabwana ki après avoir ko bimisile biso candidat Fayulu boye bisa ndeko Jean-Marc Kabundi akwa ise etien ke fel ti sekere na kacha IDPS le ko la IDPS pouvoir. Et où t'as toujours na peuple, t'as IDPS et dans les pyramides renversées. Pouvoir où t'as toujours na base, base inde base de Sidaki. Mais tu comprends que, et t'as qui clan na bino misa tu bosala ki, yo Moïse, nande ko Jama Kabund, ensemble na Kabila. Jama Kabund te fabrique, Jama Kabund IDPS est salié, mais le loyo, bosangani ko sala ba complot na bino, nderanza menenga bimisi bino libanda. Talanza menenga bimisi bino libanda batu oyo ya Kabila. Ndeko Kabila. Naibi sakayo fo pesa ndeko Félix merci. Parce que combien de fois ba reklama moutou na yo. CPI a reklama kayo tile loyo. CPI a zakana bezo na yo tile loyo. Kasi ndeko Kabila. Olingi o fouta Félix pe na mone le singe. Félix Tshisekedi oyo atika yo vivre na mboka na lezi. Atika yo vivre na kimia. Loko la ex-président tout monde a kayo tota la kope na mboka oyo. Kasi Kabila zaina plan mabe na bandeko na yo. Kabila zaki na plan mabe na ba Jean-Marc Kabund na ba Moïse Katumbi bozaki na plan mabe pona Félix Tshisekedi. Kasi Kabila na ebisye. Loba yo sa la congolais. Loba tata na yo te maman na pe basa la ba congolais. Mais ceux qui tata na yo na maman na basali ba congolais te. Mboka yo sali ebisye ba congolais. Mboka yo attendele mabela ba koke koloba Kabila ba kokanga yo. Kabila bako kangayo. Parce que le col a Félix a tika yo sillonné. Qui sa sa otambo la partout à l'aise. Batungi sa kao soki mokete. Kasi Kabila yo zaine ba plan mabe a senase. Contre mese. Pensi se quel président de la République du Congo. Kasi biso ba kongo te biske mboka o nzamba yebi yango. Mboka o nzamba yo kaka mboka o. A yo kaka le sambo ya ba kongole. Kasi yeba malamuke. Tota. Ba reklama moutou na yo men fwa. Félix se quel aboya ko livre yo. Aboya ke batin de kayo kene boloko. Abito tala ko loko la présent, car yo fouti na monnaie de siège, mais yeba ke oui, loko le bandi boye, Kabila karti na yo, jen na yo, et si yeba ni, se pe ya ko kanga yo Kabila. Ba étranger boye, o e bobomi mboka la biso pendant 18 ans. O détruit mboka la biso. Sur le plan international, Congo e bande ko yo kanate, e bande ko yeba la te. Car si le lo mwana mboka ya, zongi si mboka o, na scène politique, mboka ebimi libanda, mboka yeba ni. Benvertisseur ba kitaki ba ne koyate na mboka oyo na nzela ya Félix Tshisekedi benvertisseur ba ye na nzela ya Félix Tshisekedi bato ba komi koya ko investi na kata mboka oyo ba kompanie kufa butakala Kabila oza kozwa minere ya Congo oza kotinda yango kende Rwanda benvertisseur ba zwa ko investi na mboka oyo Kabila ozali ko bengana bango otinda bango na mboka Rwanda parce que ozali étranger. Tobi tika ba Congo na ba Congolais. Tika Congo e pa ba Congolais. Félix Tshisekedi atali mwana mboka le véritable Congolais ya solo. Oyo wapa lingi mboka na ye. Bolingaka bo koti sa Félix Tshisekedi na complot na yo na Kagame.
Mwana mboka lokola boya kokota complot na Kagame. Mwana mboka lokola boya kokota lisangano ya kotangisa makila. Abi makila ba kongole kokangate. Tobundela ki mboka oyo po ba kongole ba kufaka susute. Tobundela ki mboka oyo po ba kongole ba nyoka mali susute. Kasi yo Kabila to tiki yo alezi ofanda na kimia olingi kufanda ya resite. To tiki yo alezi osala commerce na yo kopi na yo kosala alezi. Kasi lokola zali toujours kotungisa ba kongole kobundisa ba kolo mboka to yebisi yo te tota Kabila okosuka na prison. Okosuka na boloko. Comment c'est possible de moto oyo ndeko Félix akba Kabila kanga yo Kabila kotisa na boloko Kabila kanga yo a isola yo na scène politique oyo balaté aussi ndeko Franck Diongo le repel susu yo ndeko Franck Diongo pouvoir ngonde yango yo e komi tango makila ba kongole komi koganga to comprendre la vérité à guerre ya est. Oyo lobe bande ko lekela biso kaka boye. Kasi na pouvoir ya Fatih Beton, ezali ke to comprendre guerre ya est, complicité na bino ezali ndenge nini. Kabila kabola mboka o na 26 provinces. Carte na ezali pona ko teka parti ya est. To zalaki na 11 provinces, o memi yango na 26 provinces, nzoka ndeza ki carte na yo, o pesa Rwanda, Uganda, Mabele, mais biso ba Congo to bi Mabele ya Congo e ko kende soki mokete. Nzamba lo lokola lingaka mboka oyo nzambe lokola yebi mboka oyo yeba ke oui bolinga bolinga te na scène politique ya république démocratique du Congo Kabila osayi déjà effacé okoki jeri kokonga susuté parce que osayi exemple moko ya ko pesa biso te mneko Kabila osali 18 ans na pouvoir nini yo bosanaki osalaki te le lozo linga po ozonga po sala yango nini yo osalaki te lobby. Mabele abako konabiso, Kabila yo lokoloza, on yata mabele oyo. Yo étranger, tondima yo, tondima ko vandisa yo. Ozibo konzi, na mboka oyo, pendant 18 ans, o diole biso ba kongole, o bomi biso ba kongole, esika ba na mboka boko kosala, o tchobe étranger partout, ba travaye, ba na mboka bazangi misala, ba na mboka bazako soufri, o yele biso ba Rwande, o tche bangona ba DGM, o tche bangona ba ministre de l'État. Ozi mboka oyo o petit service ya renseignement mboka oyo mboka ba Rwanda ba kontrola ka mboka oyo tous les 26 provinces to yebi sur carte na yo se sili mayele na yo je na yo bosala ki et se suki na ki ndepo na yebi sabino na recadre bino na yebi sabino ke oui bo sa yesu na mikola ko vive mokete yeba ke oui boloko e ko landa bino na ba crime bosala bo bo ma ba congolais yeba ke oui kala mingi te to sa ko livre bino po ba kanga bino. Merci Ezaki toujours Yabino, autour le baka toujours. Président Eder Bukaka, tu es qui méchant pour qu'on recadre, qu'on soit sa bande de oyo, basali ko bundisa ba kolomboka, basali ko bundisa biso, bana mboka, ko bundisa biso, République démocratique du Congo, Félix Tshisekedi oazena makanisi, ya malamu pour qu'on mema changement, na mboka na biso, mais kasi basali ko bundisa ndeko oyo, yango tu es qui pour qu'on soit sa bande. Tout le peuple congolais basa toujours confiance t'es derrière ya mokonza mboka Félix Tshisekedi tomoni ba réalisation songa ya misala na ye et salamate uta Congo ezala Congo tomoni gratuité dans cinéma tomoni lelo yo nouveau né bana bazo bota ma ofelé na kati ya hôpital mon bébé azo za traitement ya ofelé oyo et salamate na kata mboka na biso. Merci na bande kono sur balani psique bozali ezali toujours ya binone na lobaki ke président Eder Bukaka moko ya balobeli na ngambo ya parti politique UDPS toyaki pona ko regarder. Ciao, tokutani susu na la prochaine numéro. Ciao, merci.